À leur cri, à leur malheur, ils crièrent à l'Éternel. C'est aussi notre façon de dire bonjour, bonsoir, nous tous voilà, à travers Micro Populaire. Grand merci à la grande équipe de cette émission. La prise de vie est assurée aujourd'hui par Eliezer, la réalisation de Molotov, la régie est assurée par Mike. Grand merci à M. Rifin qui sont sans oublier Papi Kelly. Grand merci à Maman Mirador Ngabou, qui est la présidente de l'association Mirador Espoir Fils depuis Paris, ainsi que tout le membre de l'association Mirador Espoir Fils. Je vous salue, moi c'est Jeffrey Mouketou, mais Félix, toujours dans le cadre de m'informer. Nous sommes là aujourd'hui dans un tout premier numéro de cette émission. Grand merci na bino botoza scotché na tindika mpona kolanda biso et surtout na bafidèle abonné oyo balingaka bongo émission oyo Micro Populaire. Tomeka mpe koanalyse par rapport ya makambo nyonso otikali bongo et tout au long ya semaine oyo touti komona bongo proposition ya loi Minaku na Sakata oyo lelo oyo ebomisi bato e incendie la capitale, epesi bongo ba haute tension na mitu mpe na mitema ya bato. En tout cas, ezopesa mpasi. Eza bongo sujet oyo tokosola bongo, tokoanalyse par rapport ya badifférentes ya actualité politique ya mboka na biso na bainvité na nga. Na droite na nga tosali bongo na le prophète Yuri Kimbangu. Et prophète Yuri, bonjour. Bonjour. Et à ma gauche, nous sommes avec le bishop Logos. Bishop, bonjour. Bonjour, monsieur les journalistes. Ok, voilà, merci beaucoup. Ils sont tous deux basali ya Nzambe. Tomeka mpe kosona bango parce que balobi na pasi ya bango, ntango minyoko ekotaki na mboka, babwakaki misu bongo, bapelelaki Nzambe. Lelo tomeka mpe koanalyse situation politique ya mboka na biso na badifférents hommes de Dieu oyo baza bongo na kati ya plateau na ngai. Voilà, prophète Yori, bonne santé malgré confinement? Makambo ezokende? Bien, na ngolu ya Nzambe. Yambo nalingi naloba, tobandana na prière et Dieu de grâce, topesi yo merci. Otiki nyonso akoleka kati na esiko na maboko. Etika ete ngolu ya bonzambe ezwa contrôle na émission oyo na nkombo na Yesu, amen. Amen. Voilà, merci beaucoup, Bishop. Bonne santé malgré le confinement ya mboka? Tomeka mpe koporter voix mpo na région kuna bacapte biso kitoko mpo ya nyonso baotala biso travers émission oyo bayoka biso bien. Vraiment, grâce sur grâce, Dieu est en train de nous protéger. Pourquoi toza maboko na ye, toza vraiment assuré na vie oyo azopesa biso. Nde nazobaka eza grâce. Ok, voilà, merci. Tokota mongo na kati ya masolo na biso. Boza bacongolais, bovivaka bongo na kati ya Kinshasa. Biso nyonso toyebi makambo ezoleka bongo sur la toile, proposition Minaku na ndeko na ye Sakata oyo toyebi ke baza baacolyte, nga nabengaka bango baacolyte ya Joseph Kabila. Bamekaki mpe koinitier, kopropose loi moko indépendance ya justice. Or biso nyonso toyebi ke non, justice il faut ezala indépendante. Mais ndeko Minaku na ndeko Sakata bamekaki mpe kopropose loi justice na biso ekomaka directement ici na Assemblée nationale. Mpona oyokaki mwana mboka, ntango oyokaki nanu baproposition ya loi bongo, omelobelaki nini? Est ce que baloi mosusu bakopropose te mpona intérêt ya mboka? Il faut bapropose baloi bongo mpona kota mosusu, mpona kose protéger, je ne sais pas. Analyse nini osalaki par rapport à proposition ya loi Minaku? Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Je pense que naloba en deux volets. Na volet liboso, nazo répondre lokola tout Congolais. Naokaki pasi makasi et na nsima ya pasi, je me suis posé la question: est-ce que proposition wana eza vraiment urgent to eza vraiment na besoin? Vraiment. Bacongolais ke baza na posa nango. E ntango natangi susu mwa ndambo ya constitution, nayi komona ke non, toza na trois pouvoirs: pouvoir judiciaire ezali, pouvoir président de la République azali, et parlement plutôt, et puis exécution oyo eza gouvernement. Mais okomona ke ndenge constitution akaboli tout le pouvoir wana, chacun d'eux aza na rôle spécifique na ye. Et puis aza indépendant selon pouvoir na ye. C'est ça. Donc, voilà, baza na rôle spécifique par rapport na ye et puis baza na toute indépendance na chaque pouvoir ndenge bapartage bango. Et okomona ke pouvoir judiciaire eza à part entière, eza apolitique, akozala politicien te. Donc soki totali au regard de la constitution, mutu oyo akodirige appareil judiciaire akozala un politicien te, parce que un politicien va appartenir d'une famille politique. Ah, toujours la tendance. Na tendance moko. Voilà. Alors que soki déjà proposition wana eza adopté mpe bapromulgue yango, ekozala malamu te, parce que eza na bato oyo bakozala na tendance Et soki oza na tendance wana te, ekozala mpasi mingi mpona bango, surtout oyo baza bapoliticien, parce que nous, nous sommes des pasteurs, toza biso bapoliticien te. Mais étant que pasteur ou soit serviteur de Dieu, là nake na volet moko spirituel et nakoyebisa na bato oyo bazopropose, na bato oyo bazolanda, to bato bazosala esali bango mpasi, to bato oyo bazorevendiquer na molimo, na regard spirituel, to comprendre que nzete ekolaka, ebotama, ekoli, eboti bambuma, bato base servir nango, mais ekóma mpe na suka oyo il faut ekufa. Eza na bato oyo baokende vers kokufa na bango, eza na bato oyo bazobandisi kobotama e basupporter bacirconstance nyonso ezokoma. Voilà, merci. Il y a un langage de Dieu derrière ça. Voilà, en tout cas, c'est très riche. Olobi eza na nzete ebotamaka, ekolaka, epesaka mpe bambuma, et puis bambuma wana mpe en son tour ebotaka mpe susu nzete ya sika. Baoyo bazalaki basupporte bacirconstance mosusu parce que bakomoke déjà na déclin na bango. Mais est ce qu'aujourd'hui on peut dire que bapoliticien biso, par rapport ya sagesse opesi wana, bapoliticien na biso, surtout oyo ya kala, surtout topesa bango sur le plan régime ya Kabila, est ce qu'aujourd'hui bazosupporter ke leo balongwa pene aux affaires complètement, batika mpe mbuma ya sika, nzete ya sika mpe epe eapporte mpe fruit nango mpo ezala mpe bénéfique mpona bato oyo balingaka kolia mbuma ya nzete kitoko? J'ai observé bien nzete moko toliaka mpe bafruit nango mingi, bitabe to makemba. Okomona ke aobotama ye moko, akoli, apesi bafruit, mais soki akoma okende vers fin nango, okomona ke pembeni na ye bana. Bana bazali babotamaka. Ce que je peux dire na régime oyo elekaki eza nini? Bino esi bokoli déjà, boboti bambuma pendant 18 ans. Bato oyo bakoki kolia bambuma balie yango, mais bosupporte quand même bana oyo babimi tout autour na bino. Tolobi te ke no, bino boza eso important te. Bokozala important parce que boza na expérience ya 18 ans, en bien ou en mal. Mais sikoyo bosupporte kokola ya baoyo baza pembeni na bino, oyo babandi kokola, c'est-à-dire oyo eye sika. Et puis lokola boza famille moko oyo babengi soit bitabe, soit makemba, bose supporter pour que baoyo bazobotama to oyo bazokola, bango mpe bapesa mbuma et que bato oyo basengeli na kolia bambuma wana balia. Donc par là, qu'est-ce que je vais dire? Régime oyo eza déjà passé, c'est déjà passé. Laissez le temps na bato oyo baye basala nini, baœuvrer, basala mosala. Mais soki na bato ya kala, bato oyo baza na sagesse to baza na expérience ya malamu, bakoki mpe kondima supériorité ya bato oyo bazokamba to bato oyo baye sika. Acceptons pour que tokende biso nyonso liboso. Vraiment, c'est très riche, apôtre Bishop. En tout cas, merci beaucoup pour la révélation et puis pour la sagesse wana. Et l'homme de Dieu, le prophète Yuri Kimbangu, oza incarnation ya Simon Kimbangu. Est-ce que lelo oyo na komona makambo esoleka na mboka na biso, Simon Kimbangu place azali, ntango azotala ke non, tala Kongo na ngai, Kongo oyo biso topesa, tobwaka bambela, topesa bomoi na biso mpona Kongo oyo ezala na paix, ese Lumumba Patrice ntango avandi aotala Kongo na ye, Mzee Laurent Désiré Kabila ntango avandi aotala Kongo na ye, pour ne citer que cela, bakozala na esengo par rapport ya loi oyo lelo oyo ecréer déclin, ecréer lelo, ebimisi lelo oyo baguerre tribale, ebimisi lelo oyo badiscours moko oyo ezopanza bato? Est ce que lelo on peut dire que baloi wana ezalaki prioritaire mpona intérêt ya mboka na biso, vu état d'urgence toza nango? Soki na olingi naloba, soki nazolela nga miso ebimi nga boye, eza mpona kanda mboka. Peuple ezosouffrir, bapesaka loso na ndeke te. Soki opesi ndeke loso, ndeko akozwa loso na deuxième place, akei babemi noko baza lokola bandeke, aye mpo alia loso, asala nini? Akende. Yo ozopesa loi, ozokweyisa loi. Tozala te ya justice esala, esala mosala yango. Dirka bakangi ye, Kamerhe bakangi ye. Lelo Kamerhe azala makala. Est ce que Kamerhe azaka ye moko? Mutu nyonso oyo asala mabe na mboka oyo, porte ya prison se efongwamaki. Bozokweyisa baloi moko, yokomisi mboka ondire mboka moko pépinière. Toni papa, peuple ezosouffrir, peuple ezosouffrir. Comprenez que prophète aza na mai ya plutôt, aza na mai ya miso. Peuple ezosouffrir. Obi bana na bango bakete batangaka na poto. Yo mwana ozotanga, si mwana ozotanga na ekole laïque te. Esoki mwana ne asisi classe na poto, ntango ozonga na mboka, akomi ministre, batie poste mo na mboka, azwi poste na gouvernement quelque part. Ya yo ozwa poste mokoni, ezaka mpo bango basalaka basalaka. Non, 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 le temps passé ne revient plus jamais. Ose eleki, eleki. 18 ans ya règne, oui, c'est bien, mais tikela bato mosusu ntango bavanda. Et puis avec quel bilan? Lelo nini totirer comme bénéfice na 18 ans wana? Obembi ndako, nga nazoba bien, nazoba tanke prophète ya nation. Mboka eza mboka, obembi ndako te. Eza mpe mboka soki ya nani oyo te, nazoka kombo soki nini oyo mosusu oyo Kabila. Nano oyo nani kombo? Janine Mabunda. Mabunda te, eza mboka Mabunda te. Totika baventure na Congo. Papa, nayoki mpasi komona peuple, bato bakufi na palais du peuple. Et peuple congolais aza esu na ntango koréclame droit na ye te. Elelo nga nazoloba, ngai Kimbangu, lelo komi soko olobi bavérité mpo na mboka, fo bakanga yo, bakotisi yo prison. Ntango obima, osali AVC. Etala fe, tala, tala papa Kutino wana, aza papa na biso, archibishop Kutino Fernando. Tala vie ya ye, tala carrière ministère na ye. Ase retrouve na AVC, ase retrouve na prison, ase retrouve lelo vie aza na état moko eza ya malamu te, à cause mpo na peuple, mpo na Congo. E Congolais aza su na droit koloba te mpo na mboka na ye. E lelo mpo pouvoir wana evanda, fo peuple azala. Soki peuple aza te, bango bakozala te. Yo mpe midaka azotombola, batombolisi mapeka, tomboli veste, avimbani na kati ya parlement, na assemblée kuna, eza mpo peuple azali. Soki lelo peuple aza te, vous croyez que ki bokonzi oyo eza na plein emoko? Eza mboka Nzambe. E nazoloba, e nazorépéter malobo: moto nyonso luka malheur ya mboka Congo, malamu abotama te lokola nde bato biso nyonso tobotama. Loba ya bima kaka boye, kaka bima kaka boye na mokili po abimi mama merci chade. Mais soki aza moto abotama lokola ndenge mama abotaka biso nyonso, bana ane oyo bakosila. Bakosila. Sengi na ba clan FCC nyonso fo basila, parce que bango nde bazocontribue na souffrance ya peuple congolais. Moto nyonso aluki malheur ya Congo, il faut asila. Papa, est ce que koimagine ke mboka lokola Congo, passeport apamba eza combien? Vraiment. Passeport eza combien? Eza luxe. Mpona kozwa passeport na Congo, c'est tout un luxe. Passeport eza combien? Soki okali, osali calcul ya passeport, eza 250 $. Mpo ozwa passeport na mboka Congo, epo kende Lubumbashi, eza combien? Lubumbashi eza na kati ya Congo. Lubumbashi eza na kati ya Congo. Lubumbashi yango eza na poto te. Mais lelo tala, tala condition bazomemela bato na mboka. Elelo bazofacilité bamindele oyo ya balibanais basakana na bapeuple congolais. Omona Congolais azosa pa Libanais, Libanais azomaltraité ye. Egage mosusu, nazoleka na voiture, namona Nigérien abeta moto ebende na motu, moto apasuki makila. Ole policier akanga Nigérien, na policier aprotege Nigérien, bakanga Congolais, babandi kobeta Congolais. E na freiner voiture na ngai, nayebisi balobi o bozobeta, bozobeta étranger to bozobeta ndeko na bino? Mwana mboka. Non, eza makambo mosusu ntango tozomona yango, eza toza na mposa koloba te, mais faut toloba mpo trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop. Elelo Congo, misala bango nyonso molili ekomi komonana. E bato nyonso bozala makila na maboko na mboka, bakozala te na mboka. E pouvoir, moto nyonso asimba makila na maboko, e na pouvoir akovanda te, akorégner te. Ekomi temps ya justice ya Nzambe mpo na Congo. Peuple congolais souffrir makasi. Lelo na Afrique, Afrique mobimba, mboka ozosouffrir roi Congo eza te. Et pourtant na kala ezalaki Éthiopie. So babengi oza na santi ya baéthiopien, eseki Éthiopie oza médiocre. Mais lelo oyo Éthiopie azalaki, un Éthiopie azalaki kombo moko, donc slogan moko ya critique. Slogan moko boye ya négligence. Mais lelo un Éthiopien comme la valeur. Maintenant, nous les Congolais, un Congolais, comme on dit, un bâtard. Un Congolais, donc akoma komona Congolais, on dit moniama moko boye. Et lelo Congo, Congolais sont abimi quelque part, Congolais aza na considération. On peut dire, par rapport makambo oti oloba wana, Éthiopie ezalaka mboka moko so baqualifie na Éthiopie, c'est koza motu moko ya pasi. Lelo oyo Éthiopie quand même bameki mpe kosa sortir, mais lelo on dirait bapoliticien na biso nde baza na mposa Congo esa sortir te. Po tala lelo oyo justice ya mboka na biso ekomi au moins kokende na bonne voie ya kokata likambo ndenge esengeli, mais bapoliticien baye batelemi, balinga kokomisa kolongwa indépendance ya justice, bazongisa yango susu na ndenge. Mais c'est le journaliste, papa na ngai, moto akotelemela Congo. Tant que politicien otelemela Congo, ovanda mboko te e mabele komela ye. Biso toza basali na Nzambe. Ekomi temps oyo tout le monde, peuple congolais nyonso oza na kanda. Bandeko na biso na Poto bazosouffrir, bandeko baza bamboka ebele bazosouffrir. Lelo komi moto apréféra voyager na ye kavanda na Congo. Lelo bato mosusu bakomi koregretter mpo abotama Congolais à cause ya souffrance. Non, trop c'est trop. Lelo nga so nazotambola na Kasavubu, namonaka monument Kasavubu. Nake na Limete, namoni monument ya Lumumba. Nake na Liberté, namoni monument ya nano ya Kabila le père, Mzee. Wapi monument Mobutu? À chaque fois tosonga mpe na kati ya histoire, Mobutu azalaki deuxième président mboka Congo ya Zaïre. Mais Mobutu mpe, bilan na ye na Kabila ezokende mpe de pair, parce que 32 ya Mobutu, malgré bainfrastructure mosusu. Nazo parler non ke makambo ya bilan. Lelo ngana tomona apesa des martyrs bongo te. Lelo ngana tozomona Palais du peuple, lelo tozomona bapont Maréchal. Il faut kotala quand même ata mwa papa. Bato bafandi, basali 18 ans, batie nini? Tomoni Bukanga Lonzo. Bakomisi prince monene, basali biso Bukanga Lonzo, bakuluna etokonso. Bukanga Lonzo, masango banda oteka mwa masango moko ya moke, bazwi na chasse moko ya 05, batie wana nde Bukanga Lonzo. Ekongola nde olia chasse masango ya moke wana. Totika kosala na mboka, peuple ezosouffrir. Totika bathéâtre na mboka, totika bathéâtre e tomeka quand même kozonga vraiment. Et président Félix, pour le moment, ye nde moto aza na ebonga afongola misu mpona. Mais comportement ya bandeko ya FCC bapesa impression dire pouvoir eza mpenza complètement na mboka ya Félix te, parce que kozwa baaudace ya koproposaka baloi oyo oyebi ke kopelisa moto na mboka, et puis bazasala yango mpasi bayeki baza majorité, seke eta mosusu baoreconnaître mpe kibokonzi ya Félix te. Non, eza boye, tokomi na temps moko ya révolte e peuple eza na kanda. Omoni nombre ya bato babomaki na Palais du peuple, masasi ebetamaki, bagaz ebetamaki. Et cette fois-ci, soki bakotelemela pouvoir oyo, soki moto akobundisa Congo et peuple congolais, tout le monde akobima, tout le monde akobima, même si milimo bakoko na biso ekobima mpona kodéfendre Congo. Toza obligé te tobanda kosouffrir na mboka oyo. Lelo soki moto atelemi alobi vérité, faut bakanga ye. Lelo soki moto atelemi alobi vérité, faut bolimwisa ye. Yo nanga toyebaki poison te. Lelo bapoison ekenya na mboka. Lelo poison koma lokola lipa na nguba e bato bamoko évite bafête ya cause ya bapoison. Eloko moke poison, eloko moke. Non, trop c'est trop. Mais loi oyo obembi nako keba, obembi nako keba. Mboka eza mboka na yo te. Obembi nako, yo na mboka oyo yo te moto osali Kongo. Yo, Kongo eza bilanga ya bilanga ya famille na yo te. Soki omoni Kongo eza pépinière na bino mposanga na bato, keba. Yo oza na vie ya malamu e bato mosusu bazosouffrir, yo ozovivre bien bien. Papa, Nzambe akotala yo. Kanda Nzambe eza likolo na yo e malédiction ya Nzambe eza likolo na yo. Tant que biso basali na Nzambe tozolela e peuple ezosouffrir, biso bao tobongi na vie te, mais toza quand même na mwa moyen ya kovivre. Mais les gens souffrent, les gens souffrent. Otambola, okendaka Makala te, okendaka Kaluka te, okendaka Kisenso te, okotaka Selembao te, Bumbu te, oyebi pasi te, oyebi nzili ya Sekomafi te, oyebi Kingasa na suka te, oyebi te comment les gens souffrent dans ce pays. Ayebi mpe Thomson te na mesa ndenge ezalaka. Ye aza na ntango ayebi babiloko wana te. E ye azovanda, ozovivre bien e yo ozomona peuple ezosouffrir. C'est par là kozomona kimokonzi eza lisusu na valeur te. E mokonzi ya malamu ayeba kobatela peuple na ye. E soki mokonzi azotala peuple, azolinga peuple souffrir, aza mokonzi te. Baobe Minako aza mokonzi te. Obe Minako azosala théâtre na ye. Merci. Mais oza na temps te, Obe, na mboka oyo. Merci beaucoup. Na mboka oza na temps te. Ah, Bishop Logos, je pense qu'on a dit quand même intervention ya prophète Yuri. Nayebi te, moi réplique ezali, moi idée par rapport ya oyo elobi mongo prophète Mbango avant nabakisa question na ngai. En fait, nalingaki na compléter ye susu mwa moke. Vous savez, soki oboti mwana, olakisi ke oyo aza yaya na yo. Ntango bakoli, bakomi bajeune, okomona ke ya leki na ye ya mwasi, excusez-moi mpona bato bazolanda, abimi mabele, akoli, akomi mpenza lokola mwasi oyo mwa mobali akoki kobima na ye. Ça veut tomona yango, oke matanga boye, kiti ezangi, mais kiti eza kaka moko, mais okobenga ndeko no ya mwasi, afandeli yo na nzoto, ekosala eloko te. Pourquoi? Parce que depuis babota bino, conscience na yo ezoyebi so ke non, oyo ndeko na ya ngai. Ndeko nanga, voilà. Cet amour là ya ndeko na yo, oboyi atelema ya kotelema, vomi kutu na mema te, akomema. Mais malgré komemi ye, intention Intention mabe ya ya kosala kosala mabe mabe eza ekoya te. te. Pourquoi? Voilà. Parce que conscience na yo ezoyebi so ke ndeko na yo. Ce qui manque à nos politiciens, c'est quoi? Misusu baza na bango bavrai Congolais, baza vraiment Bacongolais, ce sont nos frères, mais le problème, c'est quoi? Bazozanga bolingo ya mboka, l'amour. L'amour du patrie, voilà. Ozomona bolingo oyo Lumumba akufela mboka, bolingo oyo prophète Simon Kimbangu akufela mabele oyo. Et ces gens, leur sang eza koganga sur le plan spirituel. Et bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba malheur na mboka oyo ekoboma, ekotangisa makila ya baprophète. Il y a beaucoup des hommes de Dieu qui ont perdu leur foyer, qui ont perdu leur femme, oyo baperda bana bango, oyo même baza na baprison, bakufa, bakoma baparalyse, misu baboma, makila ya bango etanga. Parce qu'ils ont voulu dire, prêcher la vérité Prêcher par seulement rapport à la la vérité. situation sociale ya En fait, peuple. qui est un homme de Dieu? Un homme de Dieu, c'est celui oyo aza koencadre population. Et population wana eza na bapoliticien, eza na bato ya Vita, eza na bato ya Imane, eza na bato ya Mazembe, toute tendance bazali. Mais akoluka nini ntango azoteya bango, ntango azoencadre bango wana bazala na bien-être? Comment se fait-il? Vous avez un frère qui a grandi dans ton église, oyo asisi classe, asisi université, momoni pendant 5 ans ozwa mosala te. Est-ce que mosala wana, il faut pasteur moto apesa ye? Non, c'est l'État nde akopesa baétudiant oyo basisi baclasse misala. Pareil mpona bapoliticien, batongeli biso bauniversité, mwana atangi pendant 5 ou 6 ans, asilisi awa na université oyo ya mboka, mais azwi mosala te. Ezo inquiéter bapoliticien na biso te. Au fait, au Congo, nous avons l'impression comme si pour qu'il y ait un bon akoma politique. Au fait, bolingo ya Congo eza na volonté politique. Ozomona, sans pour autant dire des tendances, mais ce que je demanderai aux hommes politiciens, ayez l'amour de la patrie. Eza lokola patrie, aza lokola leki no ya mwasi, okoka kovioler te, okoka kosalema te, ni en termes de loi ya baproposition, ni en termes de tuerie, ni en termes d'arrestation, ni en termes ya kosala mabe. Non, imagine ke papa na yo, mama na yo, defo bafanda na ndako wana, oyebi ndenge obongisa. Soki oyebi ke non, eza ndeko no nde faut alia biloko wana, oyebi ndenge nini olambela yango. Bishop Logos, oyo toyei kovivre scène oyo toyei komona mercredi récemment awa par rapport ya loi oyo Aubin Minaku aproposaki. Toyebi ke Aubin Minaku agéré mboka, agéré Assemblée nationale pendant 7 ans, mais pourquoi pas sous Kabila il a eu à proposer cette loi? Azali kaka une fois que Kabila n'est plus aux affaires, une fois que bamoni appareil judiciaire ya mboka na biso ekomi kozonga sur la bonne voie, nde lelo bapropose baloi oyo lelo oyo incendie capital. Toyebi ke Aubin Minaku azalaka mpe parmi bamagistrat oyo le feu Mzee Laurent Désiré Kabila abenganaka na régime na ye. On peut dire aujourd'hui que vu l'état d'urgence oyo tozo oyo mboka eza nango, est-ce qu'ils ne peuvent pas proposer des lois oyo ekocadrer na souci majeur ya population congolaise actuellement, entre autres koluka ata mosusu uniformisation ya prix d'achat, ezala du côté panier ménagère ya Congolais? Plutôt que koproposer baloi oyo ezoluka kogarantir sécurité na bango étant que bapoliticien par rapport ya bikimoyibi oyo basalaki ta mosusu pendant gérance na bango. Je ne sais pas quelle idée ozala par rapport ya En tout cas, merci, merci monsieur le journaliste. Et je pense que na babesoin ya motu, eza babesoin mosusu ezalaka urgent, eza babiloko mosusu ezalaka priorité, eza biloko mosusu ezalaka nango élémentaire. Ozomona, par exemple, kosomba ndako ekozala nango urgent te, ekozala na kati ya projet. Ozomona, ce qui est urgent eza bana balamuki, faut balia mikate, il faut na 12 heures, 13 heures balia repas normal, na poko basala souper na bango, tout ça pour que balala bazala en bonne santé, bakende classe. Babiloko eza vraiment urgent. Je pense que urgence ekozala comment tokosala pour que gratuité ya enseignement na ekoma mpenza effectif et pendant tous ces 5 ans ya mandat ya mokonzi ya mboka. Je pense que ekozala que comment tomeka mpe korevoir baloi mosusu sur makambo ya badédouanement to ya bafrais oyo bafutaka ya bafret, par exemple, ya bato oyo batali makambo ya importation ya baloso, ya bathomson, ya basoso, bakiti na bango pour que soso ye, par exemple, basoso ya mitakala na eza 6000 francs moko, ole eza 6000 francs, eza 1500 francs. Mais comment tokosala pour que soso wana toramener yango ekóma na 1500 francs pour que tout Congolais asala nini, akóma kolia soso na moins d'un coût moko ya moke? Mais tokosala nini? Faut to réduire bataxe na kati ya mboka pour que facilité na bato baza bacommerçant bakotisa biloko wana en gros et puis tellement ebele pour que esalaka prix d'achat esala nini, ekita, eke panier ya Congolais nyonso ekóma eloko moko. Congolais nyonso akóma na accès na soso, akóma na accès na ce qui est charcuterie, miliki eza luxe, omelette ya pamba oyo eza luxe na Congo. Je pense que ce sont de lois oyo eza peut-être prioritaire pour un Congolais. Pour l'instant, le manger de Congolais, vie sociale à Congolais, mais je ne pense pas que eza priorité que un ministre ya justice qui appartient dans une famille politique, oyo aza politique, aza apolitique te, azala c'est lui qui nomme les magistrats, les juges, ye nde azodiriger appareil. Toujours na tendance. Non, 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 non. Nous disons que la chose la plus simple à faire, c'est de dire de retirer cette proposition. De retirer cette proposition. On peut dire que Aubin Minaku alobaki aproposer loi wana mpo ayebaki ke no ministre ya justice aza na famille politique na bango ya FCC. Est ce que soki ministre ya justice, soit ministre oyo akoya na mandat mpe ekoya, soki aza ta mosusu mutu ya cash to aza mutu ya famille politique mosusu, est ce que balingaki bapropose loi wana ya dépendance ya appareil judiciaire ya mboka na biso? Vous savez, hein, bolali na bato mibale, bolali yo personne na kati ya mbetu moko, malili elangi ebeti yo, oza toujours na tendance okozwa otire yango de votre côté, sans oublier que lelo obengi yango côté na yo, mais lobi ça peut basculer, ça peut tourner aussi, que pouvoir eza su na maboko na bino te, ekomi na ngambo mosusu. Mais quelles sont majorité parlementaire ekomi na ngambo mosusu? Basala ngo bayaki baza majorité. Bino sikoyo bokozala na position, vous allez subir le même conséquence. Alors la sagesse oblige quoi? Que ntango ozolinga osala eloko moko taillé sur votre mesure, yeba que mokili ezalaka mbanga taba. Une fois Lelo ya lelo parce que mokili eza ya Nzambe. Nzambe moto aza roulage, akopesa lelo na gauche abi te, bino esi boleki mwa mingi na aile na bino, na bande na bino, atie bino stop, apesi no na bande mosusu. Ntango apesi kote mosusu, koloba te ke Nzambe aza mabe. Ozomona, j'appelle la sagesse et l'intelligence à tous ces politiciens qu'ils reviennent à la raison. Le Congo nous appartient à tous. Et que basala ba loi sur mesure te. Te basala loi ezala impersonnelle. C'est-à-dire loi etali moluba, mokongo, moswahili te. Loi etikali bongo. Et puis loi wana, façon basalela constitution. Pardon, bochange yango. Bomodifie yango te. Etikala bongo. D'ailleurs, article 220 ya constitution elobi yango, eza na baloi mosusu neti surtout oyo etali makambo ya justice wana, baki otoucher yango te, bayebi makambo basalaki, bayebi yango. Mais imaginez que, je donne un exemple, quand le procureur écrit que non, dans un poste au député, on a vu récemment que non, Parlement eboyaki, to Sénat eboyaki. Mais qu'est-ce que le procureur a fait? Comme ba pouvoir na bango eza séparé mpe eza na ba indépendance, asali, il s'est incliné parce que aza na limite ya pouvoir na ye, ya pouvoir d'agir na ye, na côté na ye. Il s'est limité à ça. Mais alobi te no lokola bino boboyaki, nga na kos'ingérer na kati ya parlement. Non, il s'est limité à son pouvoir. Il a demandé seulement. Quand le parlement a refusé, il s'est incliné. Chacun aza na place. Eza okola mo papa na mama na ndako. Papa abimaka, asalaka mosala na yo, yaka na mbongo. Mama alambaka biloko, lesa bana. Bana bozala badevoir envers vos parents, baparents badevoir envers vos enfants. Donc que chacun ait sa place, joue son rôle et avec ses limites. Merci beaucoup, Joseph Kabila, prophète Yuri Kimbangu. Prophète Joseph Kabila a la majorité parlementaire. Félix Tshisekedi a la majorité populaire. Il y a un mikolo parce que ça, c'est une guerre, il y a majorité parlementaire, la majorité populaire. Tout le monde qui est qui mercredi, on dirait majorité populaire, c'est article 64. Population à se prendre en charge. Est-ce que ça façon mosusu ya population kolakisa kino tolembi, il faut makambo esila, toza mpe koaccompagner? Mpo bamosusu babengi démarche oyo esalemaki keno eza démarche moko tribal. Bamosusu bakomi kosala yango keno bana moto kambo babimaki. Or tosantaki ezalaki population congolaise, toute tendance confondue. Eloko na oloba, lelo pouvoir eza ezu ya Kabila te. Lelo eza pouvoir ya président Kabila te. Ex président Kabila asalobaki bato baza na kati ya majorité, il faut baprendre conscience na eloko moko ke lelo pouvoir eke na ngambu mosusu. Ndenge pouvoir eke na ngambu mosusu, baza mieux placé te kovotaka baloi ya buzoba, parce que ntango bazoloba bongo, babosana ke nyonso, loi nyonso bazovote ezokweya na kati ya mutu ya ex président leader na bango, parce que peuple ezotala bango te, mais peuple ezotala ex président Kabila. C'est ça le problème. Yango ezomema mpe révolte na kati ya Yango ezomema population. Révolte na kati ya peuple et peuple ebandi nde kotala que non, donc c'est que président Kabila, ex président Kabila, c'est que ye nde moto azotinda bobebi nako bakwesa baloi wana et peuple souffrir. Mboka Kongo soki ezali na souffrance te, quelque part bosamaka mosusu, bato babeta bino kara. Mais soki omoni bato bakomi kobima, bamama, bapapa bazobima ena, bana ya mike bazobanga masasi te, bandimi bazwala bango babali bakufa, parce que trop c'est trop. Kombo bino bokobanda kovote baloi moko boye, tandis que yo pouvoir eza na maboko na yo te. Mpo bata mosusu bayebi ke baza na majorité, loi wana eoleka nango, mpo bango te baza ebele, bayebi ke eleka nango. Loi ya majorité nde baza bongo. Fini la récréation, fini la récréation. Prophète Yuri Kimbangu, toyebi ke soda ya suka azwaka 120 000 francs, général azwaka 150 000 francs, mais tomona bagénéraux nyonso batravaille na Kabila baza trop riche, to meme to meme baza trop riche, bajeep bani oyo bateke. Esengi mpena justice aza indépendante po aenquête sur badossier. Justice, il faut elandela bango, parce que pourquoi bazwi te ebele koyiba trop, bayibi trop. Omona moto aza général, asala mapangu 30 50. Yebisanga, ata kutu na époque ya Mobutu tomonaka biloko te ke général azala 50 parcelle, azala na 30 parcelle. 10 bureau. 10 bureau. Basitala. C'est pas normal. Et peuple congolais efongoli miso. Oyo eza Zaire su te. Drapeau ya Zaire, banda kotia boule moko ya jaune e batie mwa eloko moko, Flambeau. mwa flambeau moko likolo. Flambeau. Nasimbi flambeau. Lelo drapeau ya Zaire elongwa. Lelo toza na drapeau oyo e moto akosimba Congo, moto akosala na mboka na ngai, mboka tata na ngai, mboka bakoko na biso, akokufa. Justice eza justice ya Kabila te, eza justice obebi nako te. Na Janine Mabunda. Eza ya Mabunda te. Alexis Mabunda. Tambwe Mwamba. Mabunda, Tambwe Mamba, suki elembalemba. Eza justice na bino te. Otika kosaka na peuple congolais. Les gens souffrent et peuple ezosouffrir et bino bosaka na bato. Et cette fois-ci, oyo akomeka kaka kobutia kaka ba et tout le monde akobima libanda et biso nyonso toza prêt kobima libanda. Merci beaucoup. Po tochite déjà, tomonaki la police, on dirait bakomaki mpe na ngambo ya population. La police balembi mpe kobeta masasi, bakomi mpe sikoyo kosécuriser sikoyo. Policier azosouffrir, policier azwaka salaire ya combien? Policier azosouffrir, policier aza moto azobatela peuple. E bango bazo, bango bazolia, bazovivre bien, bakomisaka bapolicier basentinelle na bana na bango. Mwana keso babombo libanda, policier misaso basimba mindumu alandaka e policier na ndako na ye. Policier azolala nzala, c'est pas normal. Un policier, il a comprendre derrière que non, peuple eza na pasi. Policier eza congolais, policier eza na famille. Un policier akotaki armée te mpo mona pasi. E armée ozomonisa bato pasi lelo, bato bazosouffrir lelo, eza Congo. E policier ya Congo azozwa salaire ya combien? Policier asécurisaki, bapolicier mosusu bango sécuriser population, baotinda bango keno tokende obuka ndako ya Kimbuta, tobuka ndako ya Minaku. Bayebi nzembo nini babi? Boma député. Boma député, tika policier. Policier. Pourquoi peuple akomaka na nzembo? Coup de chapeau na bapolicier nyonso ya mboka Congo. Général Philemon azalaki sur terrain na palais mpe topesi yo mbote, parce que tomonaki ye mpasi epronosaki keno te, trop c'est trop. Général azosala mosala kitoko. Nkolo apambola mo général, Nzambe abakisolo mikolo ebele. Yo nde ozosala mosala ya kitoko. Bagénéral oyo ya badéfaut de chasse bazali na mboka oyo, basali eloko te, koboma peuple lokola basoso. Yo nde nde totieli motema na mboka oyo. Nkolo apambolo, ngai napamboli yo. Merci beaucoup, prophète. Prophète, opesi numéro na yo, parce que tokomi na suka déjà na yo. Message ya suka na bato nyonso balandi yo mpe. Message na nga suka na ina, bapeuple congolais atelema. Ndenge peuple otemi, telema mpo na libela, telema mpo na libela. E mutu nyonso na kati ya mboka oyo azala debout. Eza te kovanda lisusu te, eza te kovanda te. Oyo akomeka na mboka oyo, ngai nanyati mabele ya Kongo e natelemi likolo etumbelo. Oyo akobundisa mboka ya Kongo akokufa nde oyo. Nzambe apambola bana Nzambe nyonso. Contact na yo mpo tokabwana na yo. Contact na ngai eza plus 243 089 58 21 555. Tobandeli lisusu. Plus 243 89 58 21 555. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Opesi numéro na yo, omeki mpe korécapituler ka mwa moke par rapport oyo prophète Uri alobi. Tomonaki population atelemi, police congolaise na nsima nde basoutenir ye. Eza mpe une autre manière mpe bapolicier komanifester mpe ras-le-bol na bango par rapport ya bapolicier na biso oyo. Osisi na wana mpe opesi contact na yo. Classe totangaki que police to armée ajura sous le drapeau, makila na ye eza mpona ekolo mpe population, c'est-à-dire mpona congolais. Ils sont là pour protéger les Congolais et que coup de chapeau dans la police, félicitations, basali mosala malamu. Pour la première fois na histoire ya Congo, C'est ça. esalema pendant 2 ou 3 jours, C'est ça. Congolais moko te toyoki ke akufi. Donc mosala bongo econtinue kosalema. Au Congolais, eloko nakoyebisa bango, soyez vigilants. Le Congo leur appartient, le Congo appartient à nous tous. À nous tous. C'est-à-dire Congolais nyonso, il faut aveiller sur Congo na ye. Normalement. Soki omoni likambo oyo esepelisi yo te eke eza mabe, okoki kotelemela yango. C'est garanti na kati ya constitution na Eza biso, droit ya eza komanifester. Droit na pouvoir eza ka nde nazoloba wana que vraiment la police esali mosala nango malamu. Pour la première fois tomona na histoire ya Congo ke bato bamarche, bamanifeste et que tuerie moko te toyoki ke moto akufi. Félicitation à la police. Mosala vraiment la police ezalaka nde bongo nde tomona mpe na bamikili mosusu. Deuxièmement, je demanderai aux Congolais ceci: Congo eza mabele oyo tokuta ya bakoko na biso. Kongo nde mabele ya bapapa na biso, ya bakimbangu, ya balumumba, ya baMzee Laurent Désiré Kabila. Le Congo appartient à tous les Congolais, baoyo baza arme, baoyo baza banda, oyo bazolanda biso na niveau ya diaspora. Eloko nyonso oyo eza contre Congo, Congolais nyonso a le devoir, a le droit ya kosala nini? Ya kotelemela yango. Mais topona banzela ya malamu ya kotelemela. Ne cassez pas babien oyo eza baprivé, kobuka ndako ya motu te, kobuka mutuka motu te, la wana eza malamu te. Merci beaucoup, prof. C'est que, excusez, oyo ya suka nazosenga na mokonzi ya mboka et puis mpe na Le président Félix Antoine Tshisekedi Tshisekedi Tshilombo. Tshilombo, papa. Soki olingi mboka na yo oyo etombwama, la Bible dit: la justice élève une nation. Soki kaka justice ekomi na indépendance nango totale, ekomi na pouvoir nango total, mboka oyo à moins de 3 ans ekotombwama mpe ekotelema, ekose redresser. Congolais nyonso akosepela mpe makambo nyonso ekokende malamu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était là le bishop Logos. Et contact ya bishop. Contact, soki moto alingi azwa nga, okomi plus 243 82 350 67 87, plus 243 82 350 67 87. Ok, merci beaucoup. C'était là le bishop Logos, à ma droite, le prophète. Merci beaucoup. C'était là le bishop Logos, à ma gauche et à ma droite, le prophète Yuri Kimbangu. Question de parler de traité. Pour analyser la bango na plateau na bino, émission Micro Populaire. Donc merci l'équipe technique mobimba, merci prise de vue bon assurée par Eliezer, et réalisation il y a Molotov, régie finale qui assurée par Mike. Grand merci à M. Riffin qui sont besoin de Papi Kelly. Merci beaucoup à maman Mirador Ngabou, présidente de l'association Mirador et Sport. Vous continuez pour s'abonner massivement à la chaîne et puis et Boy Makabo commentera émission au Micro Populaire parce que c'est la seule émission où tout ça analyse avec toute impartialité. Nous avons ni tendance politique ni parti nini. Boyebaki, bandeko oyo bamanifestaki mokolo ya mercredi, ezalaki bandeko ya UDPS kaka te, ezalaki parti politique nyonso bazalaki, ezali bacongolais nyonso oyo azalaki représenté kaka na